Bote ba papa ba maman bilenge bisika nyonso bozuli bakuya kolanda magazine pro Congo ya mokona lelo ngongango yango ekoki tomatakana bino na kati ya vieux formation tika kimia ekotwe kumena mabota tika to fungola edition mokona lelo pola konsa bino ke cour internationale ya justice ekateli Uganda amende ya 325 millions de dollars pour na kofuta réparation ya ba perte ya deuxième guerre Oye salema na République démocratique du Congo, ba détail na yango na commentaire ya Thierry Kelekele. Et sali déjà un bon moment. Oyo wapi République démocratique du Congo et zali bongo victime. Yaba pertes en vie humaine et vandalisme causé par plusieurs groupes rebelles. Mingi mingi na partie S yamboka. Talatina depuis un temps. Kinshasa. Et zala ki ko réclamé auprès. Ya Kampala, capitale ya Uganda. Plus de 11 millions de dollars américains mokoka. Pona invasion. Oyo Uganda yeba ki ko sala. Na S ya République démocratique du Congo. Na guerre ya 1998 à 2000. 2003. Nango, bosi mape boyeba ke Cour internationale de justice, oyezali bongo, haute juridiction, ya Organisation des Nations Unies, oni na mokuse, oye wapi siège na yango, ezalaka ala ekuna na mboka ya Pays-Ba, ezali bongo ko estime ke ba élément de preuve, oye komeli bango pona dossier oyo, etali si ke nombre de morts, oye Uganda esengeli kofuta na République démocratique du Congo, pona réparation ezali ko valoir environ 225 millions de dollars américains pour n'avoir pertes en vie humaine, 40 millions de dollars pour n'avoir dommages aux biens, paye 60 millions de dollars américains pour n'avoir dommages aux ressources naturelles. Donc, au total, Uganda, Azali, qu'au devoir dans la République démocratique du Congo, 325 millions de dollars américains mokoka pour n'a pas réparation yon so oyo à cause ya ndenge Uganda yeba ki ko envahir RDC pendant deuxième guerre du Congo wapie paye 9 pays africains mokoka ezala ki impliqué kati na yango Uganda na Rwanda bazala ki bongo ko soutenir ba force rebelle na S ya RDC wana ezali bongo déclaration ya juge présidente ya cour internationale de justice Joan Donogu kasi motuna ezo zala kaka ya Akoluka koyeba ke, il n'y a pas longtemps, na période oyo, état de siège ezali décrété, kuna na S ya mboka, toyoki lisolo ya ba opération militaire conjointe entre ba forces armées ya RDC, na ba forces armées ya Uganda, est-ce que ezali kaka na ide? Ya koluka koboma moto, pona dossier oyo ya ba réparation, pona kosala par rapport à par rapport, mbongo ango peso ki 325 millions de dollars. Est-ce que ezali na valeur ya milema ya batunyoso oyo basila ki kokufa na guerre oyo en tout cas ba konzi mboka so ki bokoki komeka ko éclaircir ba imboka na likamu oyo ekozala malamu po dossier oyo tokotali lango ti na ti Totika la kaka na masolo etali ya monde o Uganda ofafuta République démocratique du Congo ya 325 millions de dollars population congolaise va vanda ikimia te bango pe Ba pesi makanisi na bango na micro ya Thierry Kelekele pe Olivier Viku. Na pesi bino d'abord mbote go Congo magazine ozo sala musa malamu na kata vile kichasa oyo félicitations d'abord. Makamizo le kana est oyo niveau ya remboursement ya mbongo o fo Uganda paye biso afuta biso. Likamona tozo ebate est-ce que batu oyo ba famille na bango bakufa kakuna est-ce ba bakozwa mbongo wana? Mbongo ne ko komela bango ata quelques-uns mbongo ne ko komela bango po to yebite ndenge mbongo ezo tambola. Donc tout ce que je ce pays a été équilibré. Ils ont 11 millions, il y a qui 325 millions. Alors, ils ont pas si tu as la carte. Tu perds déjà Bandeko, ma famille, chiffre en a kataki wana pour nanga iza muke parce que soto landeli na est kuna iza bato ebele baza victime jusqu'à aujourd'hui na bazui ata mwa possibilité moko yuti ata pa l'état voilà monique mbongo wana iza muke il faut que sepe atala penza likambongo penza ndenge singeli en tout cas iza penza muke au gay wana bandi depuis nous avons jusqu'à ces jours Donc, en tout cas, ça m'a donc c'est pas fatal à rectifier mon ton. Bah, sénateur, il y a union sacrée, bah, ça, là, qui déclaration, mon collègue, mercredi 9 février, oh, yo, pour n'a qu'on a que ça. Ndengenini, bah, ça, lui, qu'on soutenir le président de la République, Félix Tshisekedi, peuple institution, Yamboka.
Semitingi asalibino reportage oyo. Ba sénateur membre ya Union Sacrée de la Nation oyo bazali présent na Kinshasa la capitale. Boye ba ke bazalaki na réunion moko ya monene mercredi 9 février autour ya président ya Sénat honorable Modeste Batulukwebo elongo na ba membre ya cabinet na ye. Ezalaki na raison se moko oyo ezali pona ko examiner situation politique de l'ère na lolenge onde les élus des élus oyo bazali ko partager vision ya président de la République Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Bayebi na ko réitérer loyauté na bango na chef de l'État pe na institution nyonso ya mboka ezalaki pe occasion po na bango ya kotalisa soutien na bango na bureau ya Sénat ya koyeba ezalike réunion o ya ba sénateur ya Union Sacrée de la Nation ezwaki plus de 10 heures ya masolo kasi na suka ya masolo na bango ezali sénateur Aimé Patience Mangiadi ne azwaki maloba na kombo ya ba collègue na ye ya koyeba lisusu ezalike réunion o yeselemi après kaka lisolo ya coup d'état raté kobetama wapie pa y quelques sénateurs bazalaki cité na kati ya masolo wana talatina balingaki kotali sa position na bango na lisolo yango bosengeli koyeba ete na suka ya masolo na bango ba sénateurs ya Union Sacrée de la Nation babengi population congolaise en général pe kinoise en particulier yakobate la kimia avons déclaré en ce jour ce qui suit. Primo, nous réaffirmons notre soutien au chef de l'État, président de la République, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Avançons seulement, Polobi et Kolekalelo. Honorable Jean-Jacques Mamba, après avoir causé la assiégé dans un militaire pour notre dossier au Italie parcel Boebake. Ayebi bongo koza la libéré peko retrouvé ba droit na ye Thierry Keleke le pe bibi kapinga basaye mino reportage Vive l'état de droit donc makambu ya o lokola ngana za la rendez-vous ya kingani il faut na sala nyoso na lingi pona konyokola baninga et si la kala depuis après-midi, il y a mercredi 9 février 2022, Oyo, élu à MLC, honorable député national Jean-Jacques Mamba, Azala Kibongo assiégé na Lupango na ye par ba militaire, po na motif moko Oyo yebani kutute, po ba Azala ki atana document moko te Azala ki ko justifier présence na bango na Lupango ya Jean-Jacques Mamba, kasi tango ba collègue député ya Jean-Jacques Mamba, ba mona ki ke dossier Oyo Azala ki normal te, ba kita ki na Lupango nyoso sur place. Pona kwa system moko na bango, na yango, na mikro ya po Kongo Mag. Honorable Mike Mukebay, alobaki boy. Population ya nzinga nzinga pe tellement que balela mingi honorable Jean-Jacques Mamba bazanga ki malobate baba ki siboy awa tozana mboka Congo tozana France biso ba soda bataka bango na mboko pona baba di la mboka pona baba di la ba population na biloko na bango to kwa kwa te yo ye ozaki na etoile ba peso mutwa yo moto ya lupango ba awa za ku gouvernement ka bila te ko konya ya bato te na mabango a tozana France beto eta de toi ah oui. Oyo, ezali pona kotali sanabino ba ebokani sara o bino nde ba ayant droit. Boye bango kaka bien que nul n'est au-dessus de la loi. Awa tozolo ba, honorable Jean-Jacques Mamba a récupéré ba droit na ye, pe aza libre. Vive l'état de droit. Babomiwe wa moko na commune ya Bandalungwa ye pa ya ba criminel non identifié et pe si pas si vraiment comme on a. Jeune garçon, Kokou Faliwa, Yaboye, Bibi Kapinga, Asalibino reportage.
Yango likambu ya insécurité et komi nini penza na ville ya Kinshasa. Esale maki lelo na komeni ya Bandalungwa. Voiture moko ya ba criminel non identifié. E utaki kosa la opération na komeni ya Kasavubu. Telma ba we wa ba bandayi kolanda bango. Balobi ee, toko tanabiso na bandal separi. Ba we wa pe balenda. Tango ba komi na Bandalungwa. Ba beti li solo. Ba we wa ya Bandalungwa pe ba yoki balobi re. Il faut Koto tia bango fe, ba koti na mulongo, ba bandi golanda bango. Ba koma na vening yuli mana ekol ango ango, no lwe ya mezo kominal. Ba kriminel ba monike, ba komi na riske ba kanga bango, we wa moko na kombo ya Jedeon Ilunga, a koma ki tout pre ya voiture na bango, ba kriminel na kati ba talana, ba lobi chwa ezate. Moro la bango, azwa munduki, krakra, bal na chambre. Abimisa ilongina arme, po, po, nanjota we wa, mbala moro, ako inase. Na kola nda bango pe, e katana ki, ba akomi koluka kosove moli mwendoro na bango, bota la nenge mwana mobali ya kufika kaboye, ye yo na kati ya IST oyo, e pesi pasi makasi na komini ya Bandalungwa. Kriminel baruta poli bambongo, denis po shaba, bato la gimu tumoro bambongo, tema bato moto batika matye, moto bako mwela nda bango, kema bloke bambongo. Siko mwoto mwoto mwoto, atake deja mbango, bakota mbamoni ke bako mpembele na ye, ba ye basa lo tema ezate. Va conduire la police. Bon renforcer les sous-sécurité na ville ya Kinshasa parce que comme mabatu et comme il y a trop population kinoise ba komi na bango ko vivre na insécurité ya li sécurité. Botala we sa bina komi na Bandalungwa. Lobi bogo ka pe les sous-sou na commune Kingani ba criminel ba sali boye. Pardon vraiment Moussa Labino et ezala ka kobate la population na biloko na bango. Donc bosale lengo. Ba retrouver jeune garçon moko ya kokufa na boulevard Lumumba na Mikondo kuna la commune ya Kimbatseke no loin ya entrée ya route Nzoko eloko akufeli ezali koyeba na te kasi ba detail na yango bozwa yango na reportage ya Saro Mawiti. Mokili makambo ndenge kaka tumesana koloba population ya Mikondo na komini ya Kimbateke no lwa ya Ntrenzoko ba alamuka na batongo babi manakwe ba kuta nzoto ya mwana mobali oyo sanvi elali kaka pembeni ya makadam c'est-à-dire akomi ebembe me ezaki mingi mingi na ngambo ya aeroport ya Njili kasi eloko penza ebomie eza koeba na teti sikoyo soki pe ba betakie tope ba bomie quelque part ba ende kubwara ye awa. La plupart, y a batu bazaro lobake, et ezalinde accident, batuta kie na mutuka, parce que c'est l'on, banalise basali, ba moni ma kolona ezali ya kubukana, a panzani na mutu, bilamba kutu, et katana katana nde, kutu selon identité, ya carte électeur na ye, et talisi ke komo na ezali bongo muku nangandu Beatus. Y a pas si lissu suezake, depuis kor oyo ezali ki ya roulala awa, a ta tour y a la police te, alors que maison communale y a Kimbateke eza en quelques mètres. Awa tozali na Mikondo. Bato ya bakufa ka quelque part awa. Basoda na nzinga nzinga bango ya batia awa. Pourquoi bato wana bamona ka bakote bakasaka bakote? Voilà l'état, mais l'état qui peut me sauter. Parce que les autres sont en mode, ils sont en mode, ils sont en mode, ils sont en l'état, on peut amener la vie. Mais si on est en mode, on peut pas vous dire, l'état est à Bandok en mode. Si on est en mode, l'état est à Kanyu. Si on est en mode, on peut pas vous dire, Bandok est en mode, on peut pas vous dire, mais on peut pas vous dire, on peut pas vous dire, maintenant, Banda est à tout tier, à 4h vers 5h. Azawa na tisikoy lokola leta za na mokonji bato ba vivre na pasi tango bato bazo bima ba ke noluka papa ba chauffeur na nzela oyo vitesse na ebite mituka ngo vitesse batiaka na ebite soke za la ka ndenge ba air wana ututi pe content pe salat siko nenga za boy ba jier bazao commune zao to mone loko mokote. Mais ceux qui ont besoin de relève, ils ont besoin de relève, ils ont besoin de relève. Bande konabiso ya mituka, pardon vraiment, ceux qui ont tout ti moutou, il faut que telema pona kosunga, tope ko biki sa moli mou ya moutou. Parce que nengo tout a kie boue, peut-être chance ya ko vivre, et zayagi li sou sou ceux qui ont même agi en hôpital. Nabino pe, batou oyo bome sana ko sala batou mabe, ko bomaka batou naboutou, boye bakak. Bino pe, boko koufa un jour, moutou ako tika la libanga na mokili, arouzalate. Procès Chebe ya Ezali Bongo ko continue na prison militaire ya Ndolo po na audience ya mercredi 9 février oyo. Nini nde le kana ki tope ba révélation nini bimi ba détail ya un élément oyo.
Tobongi Selibino. Adida chef Tindi Mobunda Selib. Avant de m'en. Et salemaki, mercredi 9 février Oyo, na prison militaire Yandolo na commune Yabarumbu, continuité ya procès chez Beya. Basengaki, na officier la police, Eric Kibumbe Sadam, ya bataillon Simba, Oyo azala ki cité na procès eleki. Après, présentation ya ba avocat ya ba parti Lyon, so et salemaki, denge kaka izala na chaque procès. Malamoko, ba ya ki kozonge la officier Sadam, na ko pose ya ba question d'enquête. Ami balé, d'ailleurs, comment la commandant va t'en aller à Bingla ici à Kingakin? Ça t'a ou quoi? C'est la fin de l'île. Lokola linga lesale ki kokoso pona ye et koma kinde masolo ya no chinois, c'est à dire il faut interprète aya pour que ma wapi. Liboso balati se kagoul. Après avoir tourné ces sachets. Sima, balatier, sachet. Balatier, kaboul, sima, balatier, sachet. Et puis, Bayaki Kobenga, l'issue officielle à la police, Jacques Migabo, Nadoudou Ilunga, Ponakoyo Kabango, Bangope, Bazalaki Bongo Cité, n'a procès, il est. Kasi Nangambo, y a parti civil, le coordonnateur adjoint, y a avocat, maître Elimbikai, à l'Obaki Bouyi. Et ça vraiment regrettable, la justice n'a biso, pour na ancien inspecteur général, il y a service spécial, le colonel Mukalai, Oyo Azala qui déjà condamné à mort, pour na deux meurtres, il y a Chebe et Anabazana, car si na 2015, Ayaka Kozwa Grâce, il y a Kokiti sa peine, il y a 15 ans de prison, Oyo Tilelo, Azala ka considéré comme policier, et puis bon, on a yé, et bimaka. Alors que Azali Penza ko mérité ba longolaye na la police, et puis Azala condamné à mort ben na Kinshasa te, so ki na lubwa kunini, ba gobwa gaye. Kasi po na Migabo, Ilunga, na Sadam, ba bandaki mingi mingi ko pointe misapina bango, na le colonel Mukalai, oyo atanga ki ba kombo na bango na maître ya Chebe ya na Bazana, alors que Azali na bango Penza ba innocence. Selon bango. Eh, procès Oyo et Zali Penza souka ba procès na chaque audience ba révélation sur ba révélation. Binomoko, bon monaki ba révélation ya ndenge na ndenge bimaki kasi ya tour Oyo to éviter soki ba révélation ba kombonini ikubima. Si Katope Sabino Sangomala mon domaine ya santé pour na ko Sabino que le docteur Jean-Jacques Muyembe. Atalisi na monde entier que République démocratique du Congo et ezali bongo ko enregistrer sous ba cas ya COVID-19 te kasi ya sengi kaka na population vigilance per respect à ba mesure barrière rhétorique lesquelles a pesi bino ba détails. Ezala ki bongo à travers briefing hebdomadaire ya moko le mercredi 9 février 2022 oyo Nebi Paiwapi le coordonnateur ya secrétariat technique ya comité multisectoriel ya riposte contre COVID-19 le professeur Jean-Jacques Muyembe a yeba ki bongo ko révélé ba avancée significative na o etali pandémie ya COVID-19 awa na République démocratique du Congo po na koloba ke évolution ezali malamu pe ezali a salué pambate École au Congo, ezali ko rapporter les sous soubaka ya maladie na communauté po to si libongo ko atteindre le niveau le plus bas ya pandémie awa na RDC. Kasi docteur Muyembe atali si ke yango elingi kolobate ke maladie esili na mboka alatina esengeli na biso kozala toujours ekenge et surtout kokoba na kosale la ba mesure barrière na ndenge elongobani. Kasi po na o etali vaccination pourcentage ezali tellement très faible donc ezaka ka ya 0,3% ya pamba na yango docteur Muyembe asengi na programme élargi ya vaccination bakoka ko multiplier mingi ba effort pour que ba imboka baza la vacciner ebele ebele. A titre de rappel to signaler les sous que na semaine outi koleka to mona kibongo ministre national ya santé Jean-Jacques Mungani ayeba ki ko suggérer na task force été bakoka quand même ko alléger certaines mesures loko la couvre-feu pe les sous non exigence ya test ya COVID pour na ba voyageur oyo bazali déjà vacciné. Après Koyoka nouvelle ya kitoko epa ya docteur Jean-Jacques Muyembe population ya Congo bavandaki kimiate bango pe ba réagir na micro ya Thierry Keleke le pe Olivier Vico. Sango oyo par rapport à ba mesure barrière ezana ngo bien
pour se protéger, pour à distance, pour à cache-né. Mais pour les bisous, le roi va étudier, va suspendre Kawana, qui est tout déjà à 21h à Zanandaku, parce que la conférence est belle, va étudier les bisous, et surtout pour les mamans transport, tout le monde a parlé de l'embouteillage, tout le transport est à passer. Pour nous, on a eu le bon moment. Tout ce qui est moins de 450 personnes par jour, c'est que je n'ai pas besoin que non. Je vais stabiliser en haut. Mais ce que les gens ont, à quoi sert le tic à la nava, le couvre-fait? Ils ont imposé un aéroport pour voyager. Obligatoirement, ils ont soutenu 50 dollars parce que dans mon salaire, on a mis sur mon gars qui est non. Ils ont voyagé, les passagers ont voyagé vers Dubaï. Ils ont imposé que non, obligatoirement, il faut ça la gagne. Test à Covid, combien 50 dollars? Ce qui est stabilisé, déjà Nanyango, malade Yango. Mais voir que l'on a bilo Kwango, l'on a couvre-feu, l'on a bilo Kwana, que nous éthiques à la nette, il y a bas de la Kambongo, on a repos pour voyager, il faut bon. Même dans le couvre-feu, on a la barrière, on a la tchétique, mais ce qui est un peu de l'air tardive, on a le péage. Tu leur donnes 1000 francs, 500 mois, on a fumé la barrière au légué. Donc voilà que non, Covid est diminué. Parlons au langage. Les Kambo Abandela, ils ont réalisé sous les Kambo Kolobela TA à la ville province de Kinshasa. Avec une victoire à partir de Kimwenzati, comme en école de navigation, ils ont eu un peu de temps. Il y a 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 eu un peu de temps. Kinshasa. Yangani ya jantiningo bilambaka ezo mwanga na seko mwanga na tozali koyeba te soki ezalaka penza nini awa tozali na commune ya Kalamu na avenue Victoire kobanda kaka na place des artistes tu okoma na are mabaya nzela ezali ya kobuka na ndenge ya kusakana te on dirait kaka esika bana bauti ko timula makelele mai etonda kawana eumela tellement que changeant na couleur kutu ekoma kopesa sa solo makasi soki ozoleka kanga zolo na yo malamu na mopanzi pe mama na fulu moko esalema wana yo moko benda boule genre ya maladie nini population bazali kozwa esika oyo tango totika ki avenue Victoire to kitaki kuna sur route ki mwenza na kapela awakutu pardon esika baluka kadiama ekosa mabulu oyo depuis kala inyoko la kaba chauffeur ya mituka na bawewa mai moko pe tondaka awa soki Mvula e beti, bino moko botala. Oyo kutu ezali mai, oyo ya mvula mi bale uti ko beta. Yangonde ezali boye kasi ti lelo ezo kauka te. Donc pour comprendre que mabulu eza penza profond makasi. Ba chauffeur makasi kaka na mbongo ya kwado po er nyonso awa ba pine. Eto boka kanango na ndenge ya kusakana te fwen fwen na fwen fwen. Zelo e umen makasi, ebeta ta ba inane. Zela oyo da eza na ngo musala mwa mkeme ba konza mboka tinde batika ngo boye tozo kamwa fort biso ba chauffeur a moto tozo kemba fort na ba chauffeur ba mituka mituka awa ezo kangama kangama biso pe nzela pasi da tozo nyoka ma fort ba konza mboka pe na fort ba tela biso likambo ya nzela mke o pe na ata 1 mois 2 mois ba aussi c'est la biso ngo ki mwenza e umeli makasi papa bourgmestre ya commune ya Kalamu banzela oyo ya Kimwenza na avenue Victoire po ebonga ezo senga nini po ewumeli makasi population bazo nyunga motuna pe ezali sa cité tolingi toyeba opération zero trou na Kinshasa ebanda deja en attendant toze la réponse biso tozo continuer kaka musala na biso bo momisano makaka diaka Bakangi bakulu na moko na commune ya Njili na quartier 11 bangonde banyoko za population ya koto oyo kasi soki botali bango bongondi mate par rapport ya ba santé pe blung na bango bana e basala bango nini
Tozali na komeni Yanjili quartier 11 na asiat Yanjili de. Botala bango bien. Kasi ba santé la bango. Eko sabino te e puis bilongi ya bana malamba zali ko bimisa. Ezali na ngonde lokuta. Boni melanga baza ba mayokapa bana baboya toli ya bakuluna. Po na kulana na bango kaka musala ya bakuluna. Oyo kutu na libu mwa komi MC Riga. Kasi esika pe abeta ka musique e bali te nzorande MC ya bakuluna. Ndenga baza boye bale mba bango deja na quartier ba yeba kate nini basa na bango soyi botali bien omo na moko na bango bien lichette o basa na ba operation bobo ramisu na se bo omo na ba gilet d'orco plaquette ya nutriline bien kitalatala yangonde e servaka bango pona komela bombe kasi ko kamwa makasi parce que bombe e pesa kande pongi che bango e zala kande le contraire soki ba beli yango bazwa kande konzongu yangu nguya ya roboto la batu ba loko na nzela. Wano koyo ka soko kutaye na bango apre komela babombe. Yo, pesa chombo sino to zoka yo batu mabe biso bakolo mabele. Mao. Merci Vico yo, balite population anjili baza na kimia. Si tout mwana wala ki kupea jaune. Ah si mi machete, je levé. Donc 11 mobimba. Ako mwana mutu atambula na sac te, ako mwana mutu na telephone te. Baga pesi wa biloko bazo mela oyo, ezabe na malamu te. Bombe. Bombe wa wapa ye oyo, naba kutama naba doko, kome wakati mabele na bango. Kwa utama la kabo, yo mutasika, o mabele na biso, biloko bo eza bienti, naba 11 mwana kabo eza la kati. Ante ba ukangi bango, lete na sangu sana ye. Kwa kukuna biso, bata buba wapa ti wafana biso te. E bongini na zamba, bako sawa, wapanda kuna kuna biso boye, e simba te. Ernyon soba parang baza kule la bana, botanga kelasi, biso pe na pro Congo magazine. Tolo baka tango nyon so soki mbongo ya kotange zalite, luka eloko mongo ya kosala na kadre kaka ya article 15 de Bouyevu, na plas ya koyiba, tope ya koboto la kaba tubiloro na nzela. Tala lelo, na mabongo ya la polisi, siko tango zo ke dekani ya makasis. Fote gozale ya binomoko, to ya bapara. Mawa. Pona ko rendre ba hommage ya suka na ba victime ya matadiki bala boy bak. Le cardinal Fridolin Ambongo asala ki mes moko ya munene mukolo ya mercredi 9 février oyo kasi. Tomala ki kaka presence ya Martin Fayulu pe ba membre na ye ya SID. Se mitingi po na commenter. N'attendons pas qu'il y ait des catastrophes pour qu'on intervienne et fermer ce marché. Tolingi les sous-sous qu'on continue à kokufa pour la irresponsabilité ya batu songolo pakala. Tope les sous-sous pour na baye bazali na devoir. Ya kwa sire sécurité na biso kasi bazali kosala yango te. Ezali maloba ya cardinal Fridolin Ambongo na occasion ya messe de suffrage organisé na mémoire ya ba victime ya wenzi ya matadiki bala. Oyo eselemaki mercredi 9 février. Boye bake na omeli na ye. Archevêque métropolitain ya Kinshasa aibi na ko prévenir ke soki ba kondi na biso ba ebi na kozwa ba précaution mokote ba kozala ba kondi o ba ko renier na royaume ya ba mort akobaki na koloba soki ba précaution moko esili kozwa mate lobi kuna toko kali susu accident mususu kosalema soki ezali na câble ya signal te e kozala peut-être mutuka ya munene nde e koya lisusu koboma batu na wenze o ya matadiki bala talatina tangu yango ya ko prévenir na lolenge oyo cardinal Fridolin Ambongo ayebi na komitu na motuna pona kolobake soki batu nyonso basili ko kufa na ba circonstance ya lolenge oyo banani ngonde tokoyeba ko dirije tokozala bakonzi ya banani kasi ya koyeba ezalike na mes oyo tomonaki présence ya président Martin Fayulu ya SID na quelques cadres ya parti na ye kasi bosengeli koyeba ete ezali vendredi 11 février nde bakor ya ba victime ya drame ya matadiki bala e kozala exposé na stade Velodrome o ezomi bongo na commune ya Kitambo po na bomage ya suka ya mboba mema bango na malita bipai wapi bakopema po na libela sika ete milimo ya bandeko epema na kimia pe tosende ta grandame aya babandeko babiso bakei bongo biso pe chopo bakosambe na pona bango ata kopeye ite le sika bazwa bilelo bamokunande bazali kosambela naino koleka oya biso bayetikali na pasi ya boma bona bino baroméo e juliette bamoure ya république démocratique du congo pe bamoure ya bonne musique papa chéri
Abengi Sebino Mukolo ya dimanche 13 février oyo pona ko fêter Saint-Valentin ensemble avec maman na mbongo moko ya muke ba détail na commentaire ya Thierry Kelekele. Le rendez-vous sacré de l'homme, spécialement pour Naba Roméo et Juliette, donc pour Naba amoureux, avec papa chéri Motopamba, l'homme qui a sucré la banane, l'homme qui a donné le vrai sens de l'amour, autrement dit le docteur de cœur brisé. Pour Nako Sepeli Sabafan Nayenyoso, Bina Dame Mokonzi Abawenge, Abengi Sibino Nyoso na concert Saint-Valentin, Mokolo ya dimanche 13 février 2022, Oyo, na 16h Ngingon, Awakaka na Champagne Lounge Bar, Oyezoami sur Avenue de la Paix, numéro 179, non loin na galerie présidentielle na commune ya Gombe, avec $50 ya Pamba, Okozala Mobimba. Yo kanga bien, nalobi hein. So ki tonton wana boy comme mayo na concert Saint-Valentin ya papa chéri. Zwa na yo kaka jemba la moko ke ndenge zawana. Ako saka na ye yo. Bon confirmation ya ba amoureux. Ezande na concert Saint-Valentin ya bina dame Motopamba. Check, c'est pas pareil. Toujours amoureux. Merci pour la confiance et la fidélité. Vous allez copier ça dans le magazine Pro Congo et comme il est temps de bino. Na kati ya vio information mon konalelo tika kimia et continuer ko mena mabota kasi na pesa merci na équipe technique pe équipe rédactionnelle ayo ezali ko sala musala ki toko wapi kana nete usa bino na 2022 oyo magazine Pro Congo toujours biki rouge wa magazine nyoso ya Lingala.